Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour Naba client Oyuba Fandina Hotel. Un ascenseur ultra moderne disponible en permanence 24 heures sur 24 vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalamou. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Très bien. Mbote Nabino, Balandinho, sur ya Bosolo Télévision. Bisika Bozoami. Naza na esengo mingi. Kokuta Nabino sur na mokolo ya lelo. Nali baku moneno na zui. Nangola nzambe. Pote to solo la. To mona ni solelo. Na pesi bino matondi. Tozongi. Uta mokolo ya lobi na butu. Nzambe na mawa na ye. Abateli biso kokene na kozonga. Loku monkembo ezonge pa na ye. Soki abateli te. Bao bazo batela. Basali musala ya pamba. Soki a bombite, bao bazo linga robomba, to bazana makanisi ya robomba, bako sala musala kaka ya pamba. Na pesi bino mbote, beta maboko nandako loba sango bon retour. Loba nanga sango bon retour, numéro à téléphone nanga yango wana, komela nga bon retour, na yoka bien, bisika na uti, boko yoka li solo, na yepo na bete la bino li solo. Je vais faire le rapport, ya voyage, première partie, to en a deux émissions bien sûr. Première émission yango nazanango ezali rapport invité à Rosalate ngai moko nazali awa nazo salela bino rapport ya voyage ko banda mukolo tokenda ki na ndenge tozongi d'une manière générale nako sala moi ba illustration pour comprendre de ce que nous sommes allés faire là-bas et puis après yango émission ekozala normale nous allons recevoir monsieur Christian Bosembe le président à CESAC c'est lui qui sera notre invité et puis à partir il y a fin à semaine ndesiko bobando kozwa ba enquête normale ndenge zalaki tozala plus de 15 dossiers et kozala difficile ba dossier nyonso na lobelango lelo na tongo même ceux qui na lobina lobango mokolomi balemi sa te kosimbate le temps que tout ça la mosala ya komonter nyonso wana nde bokozwango à partir il y a samedi to bandi mosala ndenge kozala mais il faut na sala bino rapport parce que avant na longwa a on a ebisaki bino nazo kende et pas ya bande ko na biso ba autochtone tokende kotala bango tobenga mingi na langage tolobaka mingi tobenga bango ba pygmée mais baza ba autochtone langage eza peut-être ya moi malamu ya kobenga bango mais pour bato ba comprendre facilement soko lobi na moto autochtone ndambo ya bato bakoyeba ndambo musu bakoyeba te mais o bato nyonso bakoyeba l'unanimité eza ba pygmée ezali insulte te eza lolenge ya ko identifier bango très facilement pour te communauté soit comprendre nani toza kolobela na oti kozonga lobi. Et ça qui na zonga samedi mais ça qui passe parce que avion est quitté. Boyebi que na intérieur makambo ya avion ezali très difficile pour ça la mobé mon intérieur mokolozo kende koki koyeba mais mokolo zonga oyebi te so kozonga journée donc c'est très difficile ngai na koma ko sala mingi na libota o ya bosolo soki tokei pona kozonga soki toyebi ke mosala na biso ko sila ta vendredi biso moko tokobongisa ta 2 semaines, 1 an et 2-3 jours de plus, sachant que makambo ya vient ko perturber biso, tokozala toujours la facilité ya ko kenena kozonga. Tolongwa ki samedi le 1er avril. Na bitala bandeko ba pembeni. Beta maboko na ndaku, zalane sengo, lo banzambe merci o bateli sango. Sango na biso azongi, tozala sango mususu te. Sango ye azongi muluba mwindu. Chef de poste officier de permanence Tata Malongi 001. Bato bosolo ba décider abi chef Tobakisi 001. Bonga na osana. Bangonde bakolo sango balobi chef Tobakisi 001. Na koma na lisala ba bien. Oh sango za komio 00 eh. Ba obenga 001. Ngai te bangonde bato balobi. Sango sepel la kombo na sepel na ngote bongo babenga satana te babenga 001. Na ndibi pe yango na okipe lolendo. Tokani tango na uti États-Unis d'Amérique
à partir des États-Unis nalobaki même na Paris nalobaki ke na okenda epa ya ba ndeko na biso kotala bango kosolana bango lolenge bango babika kama makambo esala makandenge nini mais évidemment la compte ya ba enquête sur et sengeli tokende kotala mongala ndenge tokendaki na Mbandaka Bikoro ndenge tokendaki na Ngandajika ndenge tokendaki na Mbujimai ndenge tokendaki na Mweneditu ndenge tokendaka na Kananga ndenge tokendaki na Iziro na Wacha na Durba na Mungwere na Gombari ndenge tokendaka na Chikapa na Kenge na Kwenge na Kwango pardon ndenge tokendaka Kikwit ndenge tokendaki Congo Central tokendaka Mbanzango Kimpese ndenge tokendaka Boma Mwanda ndenge tokendaki Bukavu ndenge tokendaka Goma ndenge tokendaka Beni na cadre wana na lobi je vais continuer mes investigations na Congo profond wana sango alobi ekosala. Mais pour y arriver, il faut d'abord avoir une équipe forte. 2, il faut une détermination. 3, il faut aussi des moyens. Pour accompagner l'équipe Oyakosala, il faudra aussi avoir une détermination pour affronter ma difficulté, pour braver la peur, pour il faut le faire, il faut faire avec. Avec des moyens, faible moyen na biso, ou ya bosolo. Tout ce que je gagne, je mets ça au service, il y a peuple. Nous sommes là que pour aider les gens, pour assister, pour résoudre tant soit peu. Ba problème il y a bateau pour na bolamu ya mboka. Et puis nyonso nazo sala yango te pona koma candidat député ou président de la République, je ne suis pas intéressé. Botika kotambusa sango na ndenge ya mabe. Nalobaki na bino pe naza na bomo inazoko bakoloba yango. Je ne suis pas intéressé de devenir député ou de postuler pour la candidature à la présidence de la République. Je ne suis pas intéressé. Je reste na poste à travail nanga, je fais ma mission que Dieu m'a confiée, c'est tout. Et quand je vais terminer ce travail, je peux me retirer pour autre chose. Quand je vais terminer cette mission sur cette terre des hommes, soki nzambe amoni na sisi mosala ko benga nga na zonga na ndako et pas ya tata. Et sengolanga eza pona mokilité. Et sengolanga eza nde pona lola. Pona kokota lola. Lola ngoza yote to kokoto kokota lola. Nzambe akotika biso te. Toboyi nyonso tokangami na ye. Mosala bandi na biso akokomisa ngo tina suka. Akotika biso te. Nazwi décision bandeko nanga na lobi na kende na bengi bino boya na biloko boya kosunga na lingi awa na pesa merci mingi na pesa matondi na boake la ba bénédiction ba centaine ya ba bénédiction na bato nyonso yo ba contribuer na elamba na sukali na mungwa na lipapa na liputa moto atindaki 1000 francs na WhatsApp na nani M-Pesa ou atindaki 10 000 ou atindi 50 000 na boake libino ba fleur nzambe oyo atikala kana nyongo ya moto te afuta bino bon investir na mosala nzambe. Vous avez aidé quelqu'un qui manquait quelque chose. Bo pesi esengone longi ya mwasi moko aseka kala. Bo pesi elamba na mwana moko ya moki azanga ki elamba. Oh Dieu akopambola bino. Nzambe akotika bino te. Croyez simplement ce que vous avez fait, vous avez donné à Dieu. Yesu nda alobaki mokolo wana na kotuna bino. J'étais malade. Boye kotuna ngai te. Boye kotala ngai te. J'étais en prison. Botala ki ngai te. Nazanga ki eloko akolia bopesa ngai te. Mais tu vas te demander Seigneur, olekaka wapi? Hôpital ngo bachaka ezalaka ni hôpital général de référence de Matete. Est-ce que ozako hospitalisé na Omeko? Nzambe bachaka na Saint-Joseph, ozaka l'hôpital ni. Akotuna yo. Comment okolinga nzambe oyo monina note? Mais mo jalisi oza pembeni. Vous savez, les péchés à bana Israël na désert. Ezalaki péché à miracle était. Israël a bandako croire na miracle. Tango ba outi désert, ba outi Égypte. Andimi ke nzambe nda bimisaka bango. Azobetela ngo pe na batu. Soki nzambe te, nzambe tasasa biso. Même promesse a kokende kana bazo ndima yango. Mais kondima ke moto aza pembeni na bango ne aza na nzambe. Wane komaki difficile pour na Israël. Incrédulité à Israël ezalaki koboya kondima le présent. Mais kondima le passé na futur, bazalaki nango. C'est ça aussi la nature humaine. Bato bandimaka mingi makambo eleki, bandimaka makambo ezoya. Mais makambo ezo sala manage na bango. Les gens n'acceptent pas.
On a tendance à dire nakalezalaga bien. On a tendance à dire lobby kozala bien. Mais ozo sala matango yozali bato bandimaka yango te. Nakala tozaka na ba journaliste minene, nakala tozaka na bato minene, nakala tozaka na bato boy wana lisolo. Yebaka ke mikole koya ba journaliste minene bakoya, bato minene bakoya, wana bato bakondima. Mais ozo sala malelo po ba moni eza mutombo abite, boyete ezaka boyete. Oh nzambe na ngai, nzambe na ngai. Na pesi bino merci mingi. Pona nyonso bosali pote biloko to sengaki. Boko kakopesa na ndambo bino bozaki nango. Bato bele babenga na reta babisango biso toza nango. Ndenge na yeboye to bandi campagne latisa pikime pesa emungwa, pesa esukali, pesa esengo na pikime. To kosala ngo pendant 3 mois. 3 mois mobimba bokoya na bosolo mema sukali, mema ilamba, mema liputa, mema ketch, bilamba ya ba bébé. Bokomona bana bazo sakola na mai, bazo sokola bana na mai. Bokomona ba image awa. Mwana ya 2 mois, mwana ya 3 mois, mwana ya 6 mois ya inane, bazo sokola ine bale, pe azangi bilamba. Oh nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Toza na mboka kitoko ndeko, toza na un bon pays. Oteli pays bolobi, oyo za paradis. Na hebite. Bamboka libanda po koma malamu, babundi ko sala yango po ba pesa ngo image. Mais c'est que Dieu nous a donné le pays extrêmement merveilleux. Soko tali yango moko ndima to lobi oyo quelle bénédiction. Botala mboka. O toza kati je vais parler. Quelle beauté. Botala belle vue oyo kaka belle vue. Oyo boeleki Dubaï, oyo ne ozomona boy. Otali image. Ozali kolo ya fleuve Congo. Olobi onaza wapi. Ça c'est le pays. Ça c'est le Congo. Alors on a décidé de quitter Kinshasa. Il faut organiser les choses. Il faut acheter les billets. Dans une équipe, il y a 7 personnes. Je suis allé avec Joël Nzampungu, qui est le directeur de cabinet à Sango. Je suis allé avec Précieux Mouyoko, qui est le directeur technique. J'ai été accompagné de Ordinolas Mobala, Ouazali rédacteur en chef, la rédaction. J'ai été accompagné de Mathieu Ilolé Mboui, Oyazali, journaliste Oazo Salabosolo sur terrain. J'ai été accompagné na Platini Louvoilou, Oyazali Moko Yaba caméraman. D'ailleurs, à Botikuna, parce que tant que Tozana, Kobo Telinko le batek à Botisikuna, tant que Tozana Kati Alisala, moi si Natikala qui a Boti Balami Balé, Yamapasa, Bosolo et gagné Balami Balé, le Koumezon en Nzambe. Quelle bénédiction pour ce voyage. J'ai été accompagné de Mohamed Frazili, fiston, qui était avec nous. J'ai été aussi accompagné de Hervé Mboukou, qui était avec nous. Photo nyon sobokomona ya bosolo mokangi nango wana Hervé Mboukou bokanga kombo. Toyokani tozokende tokomi na aéroport, biso yo na aéroport. Sikoyo pona kokoma na aéroport, il faut que somba ba billet. On calcule les billets, boyoka ba détail. Billet moko, makambo nyonso na koloba izana importance. Koloba te sango pourquoi zobetela biso ba calcul. Poyeba que l'état a la responsabilité munene. Nous devons beaucoup travailler. Kolongwa Kinshasa pokoma lisala parce que pona kokoma pa ba pigment ozokende et sengeli kolongwa Kinshasa kokoma lisala kolongwa lisala kokende yakata kuna na bongandanga a partir ya kuna nde tokoya kokende na Yeimbo. Billet moko ya moto aller retour eza presque $600. Aller retour pokoma na lisala kaka billet na moto moko $600. Aller retour. Parce que vous avez 8 personnes. Parce que billets zo varient à 280 à 290. Ce que vous go passe aller-retour et ça le $600. Du coup, on multiplie en fois 8. Donc, $600 multiplié par 8 personnes. Il y a un sali dépense ya bandeko bazolo ngwa kisasa équipe ya bosolo ba se rendre na niveau ya les sala. Biso wana précieux soki ba image ezali, on va commencer avec ba illustration. Tolongwe Tozali l'aéroport international d'Enjili. Les premiers babisi biso tokoma na 5h du matin. Tokomi na 5h du matin, tobandi ko avion, l'avion. Avion là qui bozela, tokosala boy bakambo belemo ba préserver la température et avion.
est-ce que avion ngo za na fièvre avion za bien po avion kuna ezo kende ka mibale eza na Air Kasai na Gomer kaka ba compagnie mibale nde kenda ba même avion wana nde ezo sala ba province ekende Mbandaka ekende Bumba ekende Chwapa yango wana Gemena ekende Sankuru kaka ba avion wana nde ezo kende. Quel risque avion moko ezo pe matele lo kezo ilelo yango wana ka mususu pe zate soki bango bazala ki témoin ko rejoindre les réalités. On a pris tolongwe na aéroport na Njili, je pense que la image ezo tardé tu yeko se retrouver na Lisala lakisa biso ko koma na Lisala siko to komi na Lisala ngai wana nazo kita to komi na Lisala bandeko bayeko yamba ngai ba journaliste pe bayaki babandi mwa mituna na bango na expliquer eloko nini biso toyelaki bandeko bayambinga kitoko awa toza na aéroport ya Lisala bandeko to longwaki na Kinshasa vers 10h30 11h to komaki presque 14h parce que ça na 2h15 ou 2h30 ça dépend ndenge bino botamboli to komi na aéroport à Lisala ko bima na biso yangwana bato bayaki pe belé pona koyamba biso ko luka aéroport mususu te tango na komi na aéroport ya Lisala na tuni bandeko aéroport eza wapi o to kiti eza lopango wa moto to eza kaka aéroport parce que nazomona lokwa moto moko za na lopango na ye akoza ata na 30 sur 50 a lobby e kitawa aéroport moso eza to zobo obe mabele na mabele to kiti ya place tozali o nyoso bozo mono eza aéroport ya Lisala aérodrome ya Lisala to kiti bandeko bayaki ba moto etelemi bayeko mona ndeko na bango to bandiko solola o tozana yoane zaki député to soloni mwa muke to yaki okota na kati ya mwa salle d'attente ngo na sali mwa quelques minutes tozaki obligé to longwa place wana poto kende siko esika biso to kovana wana ko bima na biso yango wana na moni tour de contrôle eza kuna na sima bandeko tour de contrôle ya Lisala eza lokola wese ya masuwa omoni biso bato voyageur na masuwa to yebi ba wese ya masuwa ndenge zalaka alors na moni yango eza musika bokomona yango ata na tango moko tokoti na motuka allez biso wana na équipe to bandi kokende et nous sommes arrivés là on devait être logé Précieux Mouyoko tokomi na place to kende ko vanda biso wana to bimi tokoti Lisala ba image etambolaka quand je parle tokomi na Lisala nzela nyonso Lisala yango Prince na Lisala ezalaka te nzela obe moko ezalaka na Lisala ezaka nzela oyo Mobutu atongaka ko uta aérodrome tina ndako place ya bande ko vanda yango ne nzela oyo eza principal yango bozomona moi ba débris ndambo ya mike biteni parce que selon les informations à notre possession sur place population Moutazolo bango à l'unanimité population alobi na biso tango rébellion eye oyo babemba bayaka awa lelo aza ministre de défense fief ya bemba ezalaka nde awa ezalaka na Lisala place bemba yaki pena ko bunda alors lokola azalaka ba char de combat na inde tambola awa nde bebisa nzela bango moko baza ko expliquer yango TV za radio te bokozwa ba image mokolo ya samedi to banda ko petit na ba image awa place to komi hôtel place ba yeko tia biso kombo ya hôtel oyo toza loger kombo nango biso tozela kobe ya nzambe po eumelaka kombo yango wana biso tozela kobe ya nzambe po yango eumelaka yango wana kombo hôtel yango wana biso tozelaka se ya nzambe yango eumelaka toza na hôtel wana eza kwa hôtel moko de luxe eza hôtel ya papa mbate c'est vrai que na mona ki hôtel mususu lokolo hôtel moko balakisa kinga eza penza na moi standing na yebi kombo nango te mais na mona ki yango na nzela bazo futsa $100 eza quand même susu moi viable quand même mais oyo nde eza lokola wane koza la Pullman ou bien Fleuve Congo Hotel o siko eza kwa toza na même link oyo tondo na Pullman na biso kuna tokomi awa to sololi il faut que zo chambre awa ba chambre eza ba $100 te eza nango cher te penza na ndenge ya kisasa mais na ndenge ya mboka eza mingi parce que eza presque $30 na moto moko boza 8 personnes il faut multiplier ça par jour to sali 8 jours depuis tokendaki soki moto moko il faut zo chambre moko na $30 il faut multiplier ngo par 8 personnes pendant 8 jours ça va donner quoi to bondeli to silisi bandeko
alors tozi mokano ya kopema pote totala lolenge ni makambo kozala na frère Séraphin abeng abondeli bandeko nyonso za bandeko tokutaki na lisala bavanda na lisala to solo na bango ba mbibiso kitoko mais tolobi na pokwa tokokende kotala moko ya ba pasteur monene ya biso pasteur Manze tokende kotala ye déjà va tokende ba yeko pesa biso biloko kolia wana to uti okoma tozolia siko bio ya lisala fufu ya ngwana kuna ronyo ezate o balambi ronyo ezate o balambi mbanga ezalaka te kuna koyoka to saleli yo mipanji me basangisi na makoso ezate tozolia kaka bio ozoka njombo bakalinga bazolambelo pondu balambelo likayabu bamakayabu ote ba chinois bazosalelaka biso awa oyo bazwi mbisi na ibale na biso awa na mwanda me baye nango awa na Congo basali likayabu na limete bazwi carton bache babeti yango lokola uti libanda lokola bafuti ba taxe bazoteka yango pe normal na deuxième rue nous avons des informations on va suivre ça nous allons suivre on va vous donner des détails na pokwa toke kuta na pasteur Manze to memie bandeko nyonso ezalaki kitoko wana tokomi samedi dimanche toke losambo toke kobondela ba mbibiso la losambo ezalaki kitoko mingi mboka pole pe kitoko ezali na likolo oh là là quel bonheur tango Yesu akozonga ekozala esengo oh là là na mboka oyo kitoko mwana mpate ye moko mwana mpate yende o yende bolingo na Nzambe akonge ngali belae simana bapasi nyonso tokokota na lola sika ya maya bobo bandeko esengo soko za na Nzambe to silisi to ebisi pasteur lobi biso tozo kende il faut tokota bongandanga parce que to uti na Mongala province ya Mongala iza na 3 territoire ya Lisala place otokiti na avion territoire ya Bongandanga na territoire ya Bumba c'est-à-dire toza ce qu'on a Lisala moko ya ba territoire ya province ya Mongala sikoyo sengeli tono ngatoke ne Bongandanga po ba pigme baza sikoyo na Bongandanga po to mala Bongandanga ifengo to jwa masuwa po toke na ngambo mais il faut les moyens comme j'avais dit to bandi siko ko luka to ko sala ndenge nini na tindi équipe na ngaba kena se to bandi ko luka ba biso cano rapide awa po bozwa eza cher eza kaka ya moto moko ndaza pena na cano rapide eza viable eza vice ministre ya budget ndeko Élysée beaucoup mwana kaka yende moto aza na cano eza normal mais o etikali eza ba hors bord nyonso oyo boko kende ko sala na yakata kuna esengeli bozwa yango a partir ya Lisala donc avant bokenda a partir ya Lisala boko zwa biloko nyonso nde boko kende nango so bomemi eloko te kuna bokenda ngo te wana nazala bakoli oyo bino bopesaki na Kinshasa to komi nango na Lisala na bakisi to sombi lisusu ebele poto kendo tikela bato wana mais poto kendo tikela bandeko na biso esengeli pe koluka moyeni ne ukatisa bino po bokenda ngabo bandeko na ngai likanisi bandi lisusu toye ko benga vice ministre ya budget bandana bandaki na tangeli bino kombo ya politicien wate elokote to bengi vice ministre ya budget to tuni to zalia na se présenter a sango no bokulaka nazolingana kenda yakata pona kende yimbo na Bongandanga mais esengeli tokota na kanona yo baibisi biso eza yo esko koko salisa biso bokulaka Élysée beaucoup mwana oyo aza ministre vice ministre ya budget abengai animeli ngalobi na ngabo likambo ezate nazo benga bato na ngai po asali copec oyo ezali coopération monene ezofuta ba fonctionnaire kuna abina ko salisa bino po te boken mais ko salisa wana eza nde accord kaka eza kaka accord oyo ya peti biso eza kaka accord mais pour y arriver il faut mettre les moyens le vice ministre n'a donné que l'accord tant totini bato habite to kumba bino likambo ezate moto okumba biso nani na église place to kende ko sambela mariage to assistaki le dimanche là frère o awutaki ko bala abali dimanche akati nuit de noces akati lune de miel yende moto okumba biso ah Nzambe na ngai
yango frère Branham alobaki ko salela biso ba Joseph nzambe atindi banzelu frère wana tiki mwasi na hotel abinga moto na kumba sango ezali pamboli ngai funa kumba sango mais frère sikoyo honorable nani vice ministre apesi biso kano tokosane habité kano andiminga na kukumba bino mais il faut boche ande litre so boche essence te moyen zate mazout combien 500 litres ya mazout 500 litres 1 litre kuna ya carburant ezana 3500 francs siko multiplié par 500 soko che yango ndeko permettre bino bokende place bozo kenda aller retour OK na futi 500 litres wana nini susu babite nyonso bokendo salela kuna il faut bozwango à partir à awa to bandi ko somba bitoko to bandi ko somba biloko akolia kuna to bandi ko luka biloko papier hygiénique to ko salela pona kota jamba te na kasa nyonso to bandi obongisa bande ko ngai balobi ba moto tango to okitana yakata poto tambola photo za ba moto wana peka ka ifo utawa soke uti awate ukenda te e uta na lisala to tindi bato ba négocier ba ibisi bango moto par jour na yebite mbala liboso ba ibisi bango $25 na moto soki ko louer yango chauffeur na moto il faut $25 3 motos lokola ton 3 jours to ko sala toke lundi mardi to zonga mercredi 3 jours bino boko sala kuna et sengeli bo futa boni et sengeli bo futa $75 na moto moko na effectif abato nazo kenda bango na ba éclairer na bato babando lambela biso to zwaki na lisala 15 personnes soit 15 personnes multipliées par 15 motos multipliées par 75 to futi yango kamata ba orboro ekomema yango 4 orboro somba 50 litres ya carburant to tchena kati ekoki to kitili pression laksa bango tango tozo kenda awa biso tozo kita motuka oyo pasteur Manze apesaki biso nzambe ya pambola pasteur Manze na losambo na ye na bandeko nyonso biso oyo tozo kita sikoyo bandeko si bakendaki baza kozela sango ya bango 001 yeyo aza kokenda to sisi na bandeko wana nazo nana na kota siko libongo po tokenda ba mama ba moninga balaninga tina libongo bazo yembela sango la bango oh balingi sango mingi nzambe la peso nini mes frères awa toza na lisala toza na territoire ya lisala siko tozo kine na territoire ya bongandanga nyonso wana tozaka na mongala biso yo tobandi okota kotsa bandeko toke na mbango sango akoti na kati ero wana ba orboro seke na moni image ba orboro ya ba moto te sengelaki na mona pe yango dete mais bolakisi yango te likambo te soki ezate ekomona na makambo mais sengelaki emonana oyo biso bato nde toke na kano rapide mais bato oyo ba chauffeur ya ba moto na ba moto na bango wana ba okende nde na orbor bango wana bazana orbor soko zwi image wana ko sala nga bien précieux boluka yango soki image wana ezali biso wana to bandi okende image wana bazwaki yango na kamera tango bakendaki kuna makama mabaya tinda na se bapesa biso yango biso wana to bandi okende malembe to bandi okenda tozali kolo ya mai to ekokoma na 17h50 erwa tozali kolo ya mai tokomi na yakata bandeko tokokoma na yakata bozo mona wenza monene ya yakata esalamaka chaque mercredi nde wenzo ezalaka tokomi na yakata kokoma na biso pe monani bato bayambi biso wana toza kokita bandeko bayaki mwa ndambo topesa na bango mbote na lingi bango mingi kokita na biso yakata yango wana tokomi na yakata toke sikoyo kozela bandeko oyo bayaki na bamoto o bayena basero bakolambela biso bayeli biso pe babitoko biloko nyonso nde toke na lopango ya moto moko toke kovanda kuna bango bakoki koya te po baza na baoroboro eza lokwa kanote finalement baye kokoma vers ba 19h ba 19h toke kokutana na bango avant cela nakendaki na chef coutumier ba chef a groupement na sololi na ya yakata topesani bambote na futi ba droit na nga tolongwe toye ko se retrouver na lopango place to vandaki précieux pesa image na lopango place o biso vandaki tokomi na lopango wana tokomi kozela bandeko batikali na mai
balongwaki depuis 11h baye kokoma 19h erango ba moto euti kokoma baye na biloko bakangi nde sima kobongisa bapine kweyaki pasi bapine mosusu epasuki tobongisi na bango naye kozwa message na bandi kosolola na bango na solo na batono so na pesi batono so moral baye baki tozo kende place ko bange zalate to bondeli na pesi bango nyonso stratégie on s'est mis d'accord nous devons partir wana tozo kende na bakoli toyokani nous sommes mis d'accord que nous allons partir na pesi briefing na pesi message bitoko eza biloko nyonso biso wana tokoti na kati pas à partir à 21h to simbinzela siko tozo kende pa ya bandeko to benga ba peuple autochtone to tolo ba pigme po bato ba ibanango facilement to bandiko kende à partir ya 21h10 biso wana tozo kende bozo mona nzela ndenge za wana mbula eza ko menacer likolo grave mbula bandeko okokoma te yango na bisaki bino sengela kika mbongo te mais détermination aussi fallait en avoir l'amour du travail oye bozo lukanini pozo sala nini o to kene na jamba toza na jamba ozo mona liboso te mwinda o ezali la mwinda ya kake na mwinda ya moto eloko mso ezate jamba na zamba nde to tambola boy to tamboli na zamba to tamboli na zamba to tamboli na zamba to tamboli na zamba to tamboli bande konangeze pasi mbule bandi makasi o bozo mona ngabo na polinde ko pola to polina mbula awo to tiki nzela ya monene siko tozo kota nzela ya moke po to kota yeimbo epa ba pigme bande kona biso ba autochtone bondi bana benga bango ba pigme tango mosusu po na compréhension facile ya bato mais baza ba autochtone ko benga bango ba pigme za insulte te mais boye ba ke tozolo bango ka keza po na bato ba sosolo bande kona ngai awa tokomi 22h sikoyo ba guide bazola kisa biso po to bunga ki nzela ni le sengeli tozwa po to komepa ba pigme bozo yango na ba image à partir ya samedi ko raté te bokoyo ka ba exclusivité ba image nyonso kozala ba son nyonso bokomona to longwe wana biso wana siko to tiki ndeko to mati moto to koti siko forêt équatoriale jamba le susu na ngambo loboko o bozo mona jamba otiki mwasi na ndako otiki ba téléspectateurs awa okekola na ba téléspectateurs mosusu bazana zamba tozoke ni mbula makasi o nzambe yokabiso mawa yokabiso mawa nzambe na ngai tozokota tokei ti toyeko koma paya bandeko nzoka bandeko babongiselaki biso batie mandalala bandeko na biso ba autochtone babongise biso mandalala bazelaki biso depuis 10h momo ya kozela biso ezaki sute mbule beti bakei awa tokomi na losambo église eza kaka moko kuna eza église ya message bokozwa bankete nyonso tokobombeloko te kuna bazaki susu te tango tokomi tobandi koyemba toyembi sima koyemba tobondeli sima kobondela po tango tokomaki na yakata tozaki na besoin ya kolia lokola toliaki nano te tosombaki makolo ya ngulu mibale ya mibimba tobite tokendela ngo pona kolamba kuna bande kwa basi yo bazana image wala bokomonaka bango nde bato bake po balambela biso tokomi wala bande kwa basi sima kobondela tobandi kobeta mwa masolo bawo ya basi babandi kosala mosala bake kolamba bazokata ngulu bazobongisa bapelisi moto biso pe tokomi koyetola na moto poto kausa mwa nzoto na biso bokozwa ba image TV za radio te to silisi makambo nyonso wala bande kolangai to bandi osolola ero bande ko musuba lali mwa fatigue baye ko belisa biloko akolia na 2h du matin bazola musabato bola moka wala biso la kite ngai solo nazaki penza liboso na salonjaki na mi semika na etoko mesima na yeki nanga kotewa bisa te bola mukabiloko pona nalaki no liboso fatigue na lamuki babenga nga 2h du matin o fufu ebeli image za fufu ebeli nazo kata fufu nazo tufa ifolo baba langage euti kuna ukati fufu tufi eza tufi te ofingi moto o tufi ba mongo bazoka mangamo nazo ba mangala zo comprendre ata maître Christian Bosemba ebipe ko tufa soko tufi eza ndo okamati fufu otie na supu yango nde ko tufa na tufi fufu na bwaki na monoko na kamati nyama na kati to lengulu wana to yimbi banzembo pe na sengi na mosai na nzambe ate ya na tongo ba pasteur to yaki na ndeko moko parmi biso aza serviteur de Dieu na tongo bokomona ndenge tolalaki ba image za ndenge tolalaki tolali ne toko to finiki makasa
Sango lobi le toko, oui monsieur, to lali na bitoko to sombaki na lisala. Siko to finiki makaso babenga ngo Congo. To finiki yango. Pe na tongo oko sokola pete. To zeka na moi ben de bouche otie na monoko bwaki. Eloko ezate. To vandi bandeko babandi koya, bandeko bazoya na molongo baye belé, tango babeleli bango na micro baye koya. To komi place wana, biso to kitaki mai. To kitaki mai. Ah ouais, qui ça bana basi. Non, je devrais normalement faire non ça douche. Je suis en train de me doucher. Na eu bain de douche et puis na tie bain intime. Ozolo ba bain intime na Kinshasa, ndeko azala mboka ebi bain intime te, akio ben e balé. Ake na mai. To kuta na bandeko grave. Moto azola nanga na kuta na ndeko moko momone na photo. Komone botifo. Botifo, kombo ya moto botifo. Na ebite moto la nanga na ndako soko komango kombo ya moto botifo. Ivave na ivevo. Soko ka komango komela nga na peso ata $10 na kabelo $10. To na peso chemise moko ya bakoma bosolo. To na peso biki ya bosolo. Komela nga kombo tindela nga na telefone kombo ya moto na bi botifo te. Fo botifo. Ivevo. Koma ya ngoto ta soko eba. To solo ni na bango. C'était merveilleux. Basepeli ba monisango. Bazo simanga na njoto abi eza ye. Onde ye. Mobali bolangala ye. D'abord bazaki moi trop mettant ba poussani. Ezaki kitoko makasi. Quelle expérience. Pasteur Atei Liloba. 23 personnes ba bongo limité ba piki me. Ba memi bongo na mai ba ke kozwa libatisi. Nzambe na ngai. Quelle onction na kati ya sa. Bandeko ba piki me bazo kweya bazo kangaba. Quelle onction na kati ya sa. Nesika to vanda ki wana. Pe ba pigme baza na mémoire moko bandeko wana autochtone. Soki ozoyembisa nzembo une fois kaka olobi otuni obi nzembo na ebite. Nzembo na ebite. Yoyemba kaka siba soki oyembi ngala koyeba. Soko olobi kaka nzembo mbala moko kaka esili na yoki esi. Akoyemba ngo parfaitement ko bandela mbala mibalete. Otuna oyo yoza na mbula nini? Mbula na ngene ebite. Mais obotama mbula ni na ebite na lobi no na ebite. Mais si ko date na papa le kana liso mususu wana na ibite kabo bongo yo zana bana boni na zana bana motoba bongo tata bana za papa zite akena zamba azate na lobi azite ake wapi yako yo be acheze mi pa kena ye na ibipe sika zate. On a parlé avec eux, nous avons discuté de beaucoup de choses, to sali banquette ya ndenge na ndenge boko mona na zana commentaire au salate. À partir de samedi, to lancé bango yo tozana bango na losambo. Bango yo tozana bango na losambo. Bazo yemba. Mboka pole pe kitoko. Ezali na likolo. Bazo yemba. Quelle onction na kati ya sala. Na mboka oyo kitoko. Mwana mpate ye moko. Mwana mpate. Bomoni botifo ye. Ndeko mone botifo. Botifo. Azana fiancé azoluka bala. Na ebisi mama sango il faut to parrainer ye. To sombele veste. To kende ko pese maboko. Ndeko botivo. Azende kwa ifafe. Nokone muzuzu ifefa. Metala ndeko azo yemba. Yenda azo yembisa biso. Tango na mati yango momona kote msuto simbani na yena nzoto. Quelle onction, quel amour. Azalo kola ngai na lingi mingi. Botivo. Na lingi mingi ndeko na ngai aza isu pigmete aza normal lokola ngai bolingo na motema. Quelle onction tango azoyembisa. Oh nzambe tozaki na masumo sombi biso na mawana oto komi otozali toyembele to ndenge nini na simbie na maboko to yambani esengo na motema. Oh nzambe na ngai nzambe na mawa yeyo botifo yeyo botifo quel bonheur d'avoir des frères comme ça. Quel amour de partager des moments avec eux. Bao mosu bazo kokate bazo kweya bamsu sous l'onction koyemba pasteur la tei 23 personnes babipesi anjam. Toke na bango na mai babatisi bango. Bao toke ko solo na bango babeti li solo ndenge bakomaka. Bango ba peuple nomade bakoma sédentaire nesika wana ndenge nini. To solo na bango ba expliquer makambo ebele boko landango à partir à vendredi parce que tozana émission ezobanda
tosilani na bango ava tosilisa biloko na yaki nango na lobi na ebisi bango la laki bango na lobi na bango lola ezali bobongo la mitema bondima nzambe mokolo moko soki Yesu azongi tokende tokozana Yesu tango tokozonga wa parce que paradis ekozaka na mabele me bakobongola nzamba kobongola yango tango tokozonga yimbo ekozala boete pigma kozala susu te kozala lokola ngapo tokolata ba corps théophanique bozwa esengo ata bozwa esengo na Kongo te me bozwa esengo na lola alobeli bango bozwa bandeko na ngai pasi na motema ozo kolongola bilamba opesi bilamba nyonso tika leloko te otikala nde pamba bazangi elamba tango zolia na Kinshasa yebaka moto moko azangi elamba moto moko azangi mungu azangi sukali moto moko ayebi brosse à dents te ayebi date anniversaire te ayebi pe 8 mars te azala zamba azobika obelo kwa nyama mais alors que bazaba congolais lokwa ngana yo seni pe akei kuna ke kosalisa bango élection nani enrôlement ba enrôler ba pigme ata moko nazaki na bango moto ayebi age na azate mikolo tala bandako bango ba ovanda o bandako ko to basali yango parce que évangile ekoti na mboka nzambe apambola pasteur Manze na lisala soki apesaki bango évangile te même bandako baninga batonga te ils vivent dans des conditions effraymannes bato bazaka boete ata scariste libumoza la sécurité koleka moto na kutia bango ye na kutia na bango ye na solaka na bango tozo yembaka na bango nazo tuna bango mituna awa nazana jamba oyo eza nyango te eza bandal te oyo eza kitambo te eza kimbuta te oyo toza na boulevard te oyo toza na ote ndeko nanga landanga na rond-point mola te oyo jamba musika ya libota musika ya bana me toza na kati ya zamba tali siko biso vandi aza na kati ya zamba o nzambe na ngai matondi tosilisi na bango to décider tokende na laki bango ke na kei na kozonga tokendaki na zamba lakisa bango toza na kati ya zamba tala pesika tozo kota na zamba pena ya zamba pona kosala enquête pona kosala reportage tala infirmier place à kei moto babengaka infirmier tala sika ya kei tala moto babengi infirmier place yake menzoka yende 001 libango bato bamonaki pamba yango nde simbi ndako okweli likolo nango kobuka na yango so ekweli yo koniko putulu toza na zamba bato batanga journaliste te tala bango batanga journalisme nano te bango bakendaka ifasik te bango ye bazawa nzambe yoka biso mawa pesanga komikitisa nzambe nyonso kosala na miyeba lisusu te natalela kaka yo po yo ndo tomboli likabo to décider to bima on va terminer siko to silisi na bango na sengi bango baluka ntaba ya monene na zamba baluki ntaba na bamboka mosusu wana bayina ngo bapesi motango na sombi ntaba wana na balambi ntaba bakati ntaba wana pona bango boko mona ba image presete bo mona ba image to silisi na laki bango na bisi bango na keko yebisa bandeko na bino bakosalisa bino ndeko wango ndeza yo zolanda siko tozana besoin mungwa tozana besoin sukali tozana besoin lichette tozana besoin ilamba tozana besoin liputa tozana besoin ketch nyonso za nango yebi ke koko zala utile pona bango ezala kaye ezala biki yaka nango yako tika ngo na siège ya bosolo boya na biloko to tiango na mai ekende na masuwa na kosala voyage après 3 mois ba oyo bakolinga pe bakende na voyage bakoka kosomba billet na bango aller retour bakoki ko expérimenter pe voyage wana toke pe na bino bokende komona ngai ndeko na bino na uti kotala bango na kufite nzambo abatela kinga ko batela pe bino bobanga te tokende totala bango ba o balingi basa la voyage que nous mona ba pigme nazo organiser voyage wana dans 3 mois somba bien na yo aller retour luka mo mbongo wa logement tokende la na zamba na bango ata mokolo moko ba mona biso to pesa bango biloko ekozala bien quelle expérience vous allez voir les images toye kozonga na yakata tokomi na yakata siko to décider enquête biso tokende laki ake ko sala nini kuna ake okangaka ba photo akezo ba image akendo teka akeko sala nini dossier ngala kendela kikuna eza dossier ya booming grim ezali entreprise moi société moko ezo exploiter mabaya ya monene bango batu ba hérité ba actif na passif ya Siforco boko yo kabiloko mutu akokufa na TV awa okokufa na TV ba indien ba indonésien ba libanais ba chinois ba sangani ba hérité actif na passif ya Siforco l'État congolais a longwe ba individu ba sangani bazo kata njete loko eloko mosusu mais place o bango bazo kata njete ba pigme ba leli ba pigme ba lobi ndeko ba kati biso jamba nyonso nyama kimi toliaka isu nyama te tokomo lio be pondu
soki to bibi na balabala poto senga bango basale la biso biloko elenge na biso batindi biso motuka ya ba policier pour baya ko beta biso ko beta bandeko na biso ko beta bango nisika baboma bango tokomi ko banga tojongi na mboka ndeko na ngai Congolais ennemi ya Congolais be Congolais Kofi Ayembaki awa ne via Congolais be Congolais o chanzembo wa IGF na transition avant to récupérer président na biso bengaka président obakisi maître Christian Bosembe ko ka mabete ou agresser président na poto dollar ekiti Bunaga na libéré Congo ekomi na ba autoroute aoki moto muso na poto abia zokane la sango ozokane la mandefu to kokate mandefu do yoti otalanga la TV loko lula ngande mandefu eloko yo moni esengwa kokate zaka mandefu ti okoya kolobote sango nazokane la pe nzala na yo bokokane la biloko zangi tina tokomi yakata toke ko sala enquête na Booming Grim tokomi kuna balingi biso te ba image ezali poser la ça image Booming Grim yango so Booming Grim yango oyo nyonso bato bazo salela tala ndenge ba okata njete botala tala ndenge bato ba okata njete na kopesa ba détail enquête kozala eloko ali sekite tokokokisa nyonso ba son de cloche nyonso ezali naza suffisamment outillé par deux éléments avec deux éléments bokoyoka yango tala bango tala ndenge bakati njete nyonso bango nde bazo exploiter o njete nyonso bato a Booming Grim o biloko na bango ba osalela bazo kata njete nde ko kata kosasa nde kosasa l'état congolais gagne quoi ba autochtone bazo gagner nini quel est l'intérêt à province quel est l'intérêt à communauté ba réponse ezali na enquête à partir à samedi bobanga te TV za radio te sango akendaki sango akomi sango asololi tango ba yeko comprendre que ezalaki ngai bande kwa na babengani nga malheureusement j'ai été chassé comme un vendeur vulgaire de poulet comme une petite même une petite poule babengana ka eboyete tala banjete eza grave baza pe na député à côté na bango bokoyoka ngala kolobelo côté image TV za radio te pour na mosala où je vais me battre jusqu'à sacrifice suprême. Finalement, le roi babengana ki biso et créer insécurité pour na biso. On s'est dit bon awa bako okanga biso bako sala biso mabe. Ko kanga pena tozo banga te mais ko sala mabe nde zaki na likambo surtout pour na bato. Ngai moko na ko ndima sacrifice mais bato bazana ngai. Et sengeli to longo. Tozu mokano to kende bumba. To komi na bumba biso yo to kende sko mai. Pressé laksa image to komi na suka. Biso yo to yeboye awa tozo bima na ndimi ko kenda na kota na kende bumba. Tokoti na kano biso wana to bandi ko kende ta nde kwa bondeli to silisi toke na biso bumba oyo moto auti ko bala abali samedi dimanche abali dimanche atiki mwasi ayeko kumba sango biso wana ko kende tokomi na bumba oh la la tokomi na bumba to sololi na bandeko Buma wana nzela ta ya 1 mètre zate obat na lobi 1 km te 1 mètre ya nzela asphalté na bumba na moni yango te soki bumba mususu ezali Janine Mabunda yebisa ngai nani atundu yebisa ngai Rebake Omer yebisa ngai nani Jean-Pierre Liaou yebisa ngai soki mususu ezali nga na yebite a tozana onatra tokoti na kati ndako ale atundu ezaka pembeni wana na pesi embote kurutu na ngai apesi le kumu mingi ba dignitaire nyoso ya bumba boza mibali bumba ezata na nzela moko tantuka boza mibali bino boza ba vrai li population alingi bino mingi na bumba na mona bato balinga bango boyete balingi bino mingi botongi meuble minene botongi pena ba gratte-ciel na bumba autoroute moko na kuti na bumba bokomona autoroute na bumba bokomona autoroute na bumba bokomona biloko bomona kana Dubai wana siko na bumba ezali bokomona grave et nous avons décidé tozonga toboya ikolala tosilisi musala na bumba vers ba 15h to lobi tozonga ndeko toye kokota na mai to bando zonga tosali ba 15-20 minutes tokomi na kati ya ebale koto ebale
Le diable nous a menacés comme vous n'avez aucune idée. Awa tangu tozozonga. Mais to pusani kaka tangu muke la sa place mbule beti. Mbula e bandi makasi. Mbula e bandi makasi. Mokumbi yo azomona lisusu te. Mai etondi. Mbula toza na katikati ebale. Ni gauche ni droite nzela ukende zate. Nazana bato na kati 15 personnes nzambe na ngai. Olobaki tenez-vous tranquille, sachez que je suis Dieu. Soko tiki biso to kosuka wapi. Bato abosolo baza 8. So to compter nombre bana bakotika la 24 veuves et 24 anani orphelins et orphelines. So to tiena basi na kati sans compter ba o bazaka na ba vice maman wana na kotanga te. Soki bazalaka. Na lobi kezaki grave talambula nzambe abikisi biso. To tamboli na se ambula. To komi na sika moko nzambe asali ke mbule katani moye bandi. Quel miracle. Mboko mona ngonyonso. Nde to yeko zonga. Awa tozo yemba to kumisa nzambe finalement to komi lisala. Et après lisala tozu décision to kene na ngenga. Oh là là. Mboko mona ba image. Nous avons visité la prison centrale. Ya lisala. Tolo ba ya Mongala o ya 1922 et utoko qui sa plus de 100 années passées. Tokotaki na kati. Tokuti ba prisonnier ba volontaire. Bato bandimi na bango ko vanda za na prison. Po prison la soli ngo buka ngo ka bino moko boko buka. Mais bato bandimi ko vanda. Baza na 3 policiers na kati. Des réalités extrêmement graves. Nzamba bateli biso. Et loke sengeli bo retenir awa Nzamba bateli biso, tozaki na lisala, tozaki na yakata, bungandanga, tozaki na yeimbo, tozaki na bumba, tozaki pe kokende kote ya dongo. Eh? Tozaki pe wana, toleki pe toke na ngenga tozongi, mosale eza munene. Motakumbaki nga mamo ya mwasi. Ye. Mwasi nda azokumba ngai, wana za na bumba. Onaze. Pe azokumba kitoko, na bwakeli ba fleur, mwasi nda kumbinga, tuana kati ya bumba. Todo tambola. Na keko tala RN6, route nationale numéro 6, na programme à 145 territoires. Nzambe yoka bizoma wao. Siko na zotu na ba député ba votaka bango ndenge nini. Pour la premier mandat la kondima, pour la deuxième mandat peut-être peuple azalaki dupe. Bon on a troisième mandat. Bon on a quatrième législature. Bazo voter bango ndenge nini. Est-ce que bazo rapé à solo to ba nomaka bango? Pour na kuti ba gratte-ciel na Bumba, na kuti ba immeuble lokwa ya Dubaï na lisala, na kuti ba nzela ya ba 4 bandes 4 aller-retour. To sili ici pour la première partie au aérodrome ya Bumba. Aérodrome ya Bumba yango. Na koloba na lobité. To sai mosala monene nzamba bateli biso. Finalement, nous avons décidé ya kozonga et para biso to ya continuer mosala. To zeli avion samedi, avion yete. Avion ekoya dimanche. Bozola de la sango ya avion. Lokola mwasi akenda ikobota. Est-ce que balongwe déjà? Balingi bakoma. Est-ce que ozomona bakokoma? Tozotuna. Et puis toyeko koma. Nzambe azwa lokumu. Bisonos tozongi malamu. Tozongi en bonne santé, tobakisi ba kilo. Atango naze pa bandeko nazo pesa bango mwa biloko. Pa kozwa mwa biloko. Na opesa bango mwa biloko, nazo solola na bango. Pa kozwa mwa bilamba. Ba ifefa, ba botivo. Botivo yewan na ifefo bango nyonso baza na solo na bango nyonso eleki malamu bana bazangi na elamba nazo pesaka ba échantillon pour na kolakisa bino partie nyonso te. Nous avons fini pour na rapport ya voyage ba détail et ko banda partie ya mercredi to bandi ba élément mais samedi nde to bandi penza banquette bandi to kenaki na ndako Mobutu pour terminer to kenaki na ndako Mobutu bota ndako Mobutu. Mobutu abandi tonga ndako de 1987 à 1990. 3 ans ndako esili. Tala bijou. Quelle leçon? Qui aurait cru que ndako Mobutu bozo mono lelo batu babandola na koni. Ndako batu bazolamba na koni. Ndako bana bazobeta nzango. Tala bijou Mobutu atongaki. Ba politicien bozo tonga kaka eloko pona bino. Botiki maite, Mobutu atika maite, atika courante, atika ngelate, Kabila tata ye, Kabila mwana ye, Tshisekedi ye, courante maite na lisala. Bato baza na souffrance extrêmement grave. Nenge bavandi wala. Talanda Mobutu. Talanda Mobutu. Et quoi que zala ta moi c'est touristique et l'autre.
mais siko ndako etikali obeboye ndako etikali obeboye ndako etikali baboye eloko etikali ndaka Mobutu ezaka mesa oyo kaka mesa oyo ezaka ya Mobutu yango etikali historique moto tozana ye wana ndazaka intendant ya Mobutu yenda zo expliquer makambo oyo azoloba makambo na ndenge na ngambo kote. Allez, on a fini. Oh là là, oh là là, oh là là. Ndakwa Mobutu. Les riches ont leur passé, les pauvres ont leur avenir. Bandako bozotonga lelo so bokufi okoma ndenge nini. Bomi yebaka, tala Ndakwa Mobutu. Ekomi pe école, bazotangisa bana na kati. Wana Mobutu na mama emu. Po Mobutu babota yende na lisala. Tokenaki na esika bache motolo na ye. Ta basio bazolia na Ndakwa Mobutu. Baolia kwanga na Ndakwa Mobutu. Les riches ont leur passé, les pauvres ont leur avenir. Oyo tongi lelo, soko zate. Lokolo tongi li peuple to tongi nde yayo. Tango yo ko zalate, soki okufi biloko ne kotika ndenge. Merci. Bobo de la mingi pona ngai. Je suis très faible. J'ai beaucoup travaillé, nzamba pesanga makasi. Kobosa na opération to lancete. Pesa ndeko ya autochtone, pik memoko elamba, pesa isukali, pesa esengo, pesa ebiki, pesa kaye. Nyonso zana, ngweza la weso lata. Boya na ngona bosolo. To tche dépôt mobimba pendant 3 mois. To enregistré biloko, to tcha na masuwa to kendo tala bango. Ce voyage là, ba oba olinga ko kende, boko kipe ko kende. Osombi billet, to koti na nzela, to kei po koma pe, o kendo tala pe bandeko na yo. Kotika na pigi mo tanga na classe te, kende ko simba nzoto na ye. Kanga na ye photo. C'est magnifique, c'est plus que les États-Unis. Expérience, c'est plus que la Belgique, c'est plus que la France. Sango soko yawa, toko beta yo, sango ko yawa te, toke na poto ko luka mbongo te, toke na ndeko dépenser mbongo. Ngano na kena na poto na zumbongo te, na kena ndeko dépenser mbongo. So bo peksinga na ke su poto te, ça dit ça bo peksinga mbongo no bomba ka yango. Bombe ko mebele, tonganda ko mususu, somba mituka, pesa babola, c'est-à-dire bo poussenga na économie, toka ko dépenser mbongo. Toka ko luka mbongo te. Ça c'est clair. Bato musu balie manga. Mine zo sala journaliste ngai. Bato musu balie manga. Nano boyoki biloko te. Na uti ko zwa loi portant protection ya ba ancien président na zwa ngo mobimba. Na ko tsango na TV na zo tangela bino ngo malembe. Mboka oyo ata budget komi 50 milliards de dollars. Peuple a komona clair mingi te parce que ba institution eza penza budgetivore. Ndenge bakaboli mbongo na papier ba signer ngo na papier. Siko bato wana bayaka na poto, bokanga na bango photo, bosaka bango eloko te, biso nde bangamba, bato moso bazolia mama miso sala bino, mino sala biso ngai. France a soutenaka, France a soutenir Rwanda na komba oyo. Bozala ba journaliste français ya RFI, ya ba TF, bobeta bango déjà. Boni likunya na bandeko na bino. Likambo nini yo bandeko na bino basali. Bokoko zonga la bomoto te, bandeko na bino basali bino nini. Basali bino nini. Boni toko bunda biso na biso ba décider bazali. Oyo bokoki ko lobela bango, bokoki ko ganga, bokoki ko sala marche, bokotie pa bandeko na bino po ba yibi nini. Bato moso ba liemanga mino zo sala biso ngai. To sai nini? Allez, combien de temps pensez-vous? Et puis on va prendre Kofi Olomide, une pause, nous allons recevoir le président du CESAC. Maître Christian Bosembe, après tourner à Europe, azongeli biswawa toyoka lisolo sika ya kendaki alobela biso ba nouvelle mesure o c'est ça kakamati pona kobongisa mosala oyo ye azatata po biso nozo tochana milongo po siko babongisi moto akofinga moto eza na réseaux sociaux okanga yo eza suto bima pomba na internet o afinga ki na TV te zaki na internet bakobenga yo tout fait mama na yo abizela tout fi ya mama na yo. Et même là, kufa zela et bembe na yo. Ce qu'on va biso expliquer biso wane lingo lobani. Nde okokoma na za orphelin, babota biso 12 papa kufa okoeba. Allez, on se retrouve dans quelques minutes. Nous allons recevoir Lipasa, notre président, notre papa. Aouti Libanda. Aza moto sengeli to honoré. Lipasa nangai. Ti ba agresser nga na zamba na zala kite mote mezo bunda mwana mama na ngai basali yenini bazotinda ba video me mwana mona video ezate connexion ezate Lipasa zongi nzambe azwa lokumu nenga bateli moto mayele boy pe bolibo bomaye bozoka na pe tokobeta okozwa pe rendez-vous yo moko teke na kobeta yo moko zaka tokobeta pourquoi zwa ki rendez-vous beta yo moko totala so kozonga malamu. On se retrouve après.
Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba clients Oyuba Fandina Hotel. Un ascenseur ultra moderne disponible en permanence 24 heures sur 24 vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous.